La radio Molokai, une nouvelle de toute dernière minute qui vient de tomber sur nos téléscripteurs. Une secte ukrainienne annonce la fin du monde pour demain 0h. Une nouvelle à prendre sous toute réserve. C'était un flash de la radio Molokai. Merci beaucoup. Babi moto nyonso akoboya na ye nga, tout le monde akende kose méfier na nga, akoboya ngai, mais mokeli na nga oyo akela nga, le maître des temps et des circonstances, aboyaka motu te. Wana aza Nzambe. Abi Nzambe aboyaka motu te. Ye moto agardaka Dona Konde du matin au soir, du lundi au dimanche, du 1er au 30. C'est lui vraiment le maître des temps et des circonstances. Merci beaucoup à l'Éternel Dieu des armées oyo apesanga toujours makasi, force ya kosala mosala ya koservir bino. Alors merci beaucoup parce que bomoni nga lisusu. Enfin je suis revenu et je m'appelle Dona Konde de la presse, les coordonnateurs de Poto na Poto. Bosabiti bobenganga moi trop bon, esalanga bien. Puis il y a tous les téléspectateurs du canal Mercure Télévision, on est ensemble, il n'y a pas de souci. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous un grand, hein, un grand, il est un grand parmi les grands. Toyebi ke non, ezalaki na bagénération moko boye, bango vraiment nde basalaki na top. Donc soki otangi nkombo ya 2, troisième akozanga, ye akozanga te. Donc soki otangi nkombo ya moko, peut-être ekozala ye. Nkombo ya 3, peut-être ye akozala na kati. Nkombo ya 2, azala mpe kaka na kati. Asala vraiment époque ya makasi et jusqu'à maintenant il continue toujours à faire la musique. Il s'appelle Bebe Black Babi Ndombe. On est avec lui, on va en parler un peu et puis parce que moi, l'actualité, c'est moi trop, mais to lobela ce qui est important. Toute actualité n'est pas importante, hein. Bien sabinoka actualité ko sala nango, mais ya buzoba, ya bosoto. Mais actualité oyo ya Babi Ndombe eza vraiment trop importante. Toza déjà na ye, to meka mpe kobeta mwa lisolo ndenge ezalaka kaka. Babi Ndombe, bonjour. Bonjour, voilà. Bonne santé? Très bien, nde ozomonaka. À bonne santé, à forme, hein? Pio soin, à l'aise. Puis au soin, à l'aise, c'est-à-dire que non, il est à bonne du forme. Donc Babi Ndombe, tomeka mpe kosolola. Toza vraiment bata ebele te parce que aza en plein boulot, hein. Bomona ke non, répétition déjà ndenge banda abi kaka non te. Talaka abi ye abi aprivilégiaka la presse parce que sa presse mawa plein. Biso mpe toprivilégiaka bango mpo sans bango mawa mingi. Babi Ndombe, abi mikolo oza na actualité makasi, mpo na nini? Parce que eza nazoyemba le roi de la musique congolaise, le patron de tous les musiciens congolais, Quadra Koraman Kofi Pef Daddy. Et puis en question, la personne qui va les chanter, c'est Baby Black Bogabel. Mais ntango Babi Ndombe aloba onko nazoyemba le roi de la musique congolaise, Babi Ndombe acomprendre yango déjà kala, bien comprendre yango ya sikoyo ke non, Kofi aza le roi de la musique congolaise? En fait, na comprendre yango kala. Touti koperdre le roi. Donc ça veut dire tout justement après soki ye le roi wana akufi, prêtre Mangurukoto Shungu Wembadi oyo, que son âme repose en paix. Et effectivement, na trône, la personne qui est mieux placée pour le succéder, c'est Koffi Olomide. Rien à dire. C'est Koffi Olomide. Alors mbala moko shorna ya koyemba Babi chante Kofi ezalaki déjà eloko banda bulango bandaka alobi eloko eyeli yo kaka kala mingi te? En fait, na makambo etali bachante wana, na banda kosonge yango depuis longtemps. Ça veut dire ke nayemba baye oyo nga na apprécia na musique, baye oyo mpe bazosala lokumu ya mboka na biso. Na listing na nga baza ebele. Na banda na père na nga, na ye na Mopao, et puis mosusu mpe akoya. Ça veut dire Mopao déjà eza premièrement mpona kohonorer neti outi perdre grand prêtre subitement et puis kolakisa ye ke oyo ye otikali na biso, tozali wana, tokochérir ye. Et puis comme ye mpe réciprocité wana ezali, parce que c'est pas donné à bavieux mosusu, à tout le monde. Bavieux mosusu nde bazala ke baomona bino net kaka. Alors vieux apesi tendre bino la main, bino mpe faut tendre la main. Donc c'est ça. Mais quelque part omoni ke non, ça fait pas vraiment du bien. Pourquoi naoloba ndenge wana? Parce que toyebi ke non, ekóma nango makambo ya baclan, soit o bana Tchatcho, bana Quartier Latin, soit bana Maison Mère, bana Wenge. Ekóma nango likambo ya baclan. Mais yo longwe na clan na yo directement, osali choix mbala moko ya Kofi. Est ce que omoni ke non, peut-être ekoléser bato ya clan na yo? Na ndenge nini? Nde otiki bango, oye directement na ka mosusu. Bango banani? Banzambe? Non, banzambe te. Place toyebaki Babi Ndombe na Maison Mère. Te, eza kaka neti nde tokomomona Nati Lokole na digital, abanda na digital te. Est ce que oka raga bakenda koréclamer mpo Nati aki osala na digital? Eza nde toyebaka vie Bokulu kuta atikaki Viva, aki Afrisa. Afrisa, Viva esilika mpo baki kolobela Afrisa ndenge nini ye atiki Viva, akei koyemba na Afrisa. Ezaka nde toyebaki mpe bato ebele bazalaki balongwa, bakebisi. Pourquoi kolanda vie ya motu ti na basentiment na ye, bavouloir na ye? Bosala ya bino vie, bokipe ya bino vie. JB Mpiana na baekipe ya yo, nga azokipe yanga vie, carrière na nga etali nga, vie na nga etali nga. Nakoyemba mutu nalingi, na droit ya mutu te, et puis na vouloir ya mutu te. Oyo bango balingi bazala si lelo so babi bayebi, eza grâce à Wenge, grâce à Werrason. Mais eza te clan Wenge na elati nga na mokongo lokola kunki, natambolaka nango clan Wenge, clan Wenge te. Mais est ce que tokolobaki lelo Babi Ndombe aza bonne relation na vie na ye Werrason? Na oza na relation mabe po ya nini? Naa na problème na ye te. C'est un vieux ex-patron, je le salue en passant, on n'a rien à se reprocher. Naa na problème na ye te. Parce que parmi basource na biso ya information, il paraît-il que avant okende ko avant obeta concert wana ya Babi Chante Kofi, fa kobanda na kobeta na kermesse ya Poto, na Poto ya la Zamba Plat, ya mobeti yango, toke directement na salle mosusu. Nalobi, hein? Il faut essayer un peu de changer langage ozolo il faut, il faut. Bon, eza français, donc il faut te, mais il fallait yo banda nanu na ndako na yo. Donc lingala eza mwa pasi, lingala eza mwa pasi. Naza obligé te. Yo so olongwe na ndako ya père na bino, so babengisi yo avolia, fo so mpo banda kolia libanda, fo ozonga na olia epa na bino fufu. Non, mais soki ya kolia eza kuna, nakokemba mona lie. Te, boso balambi biloko eleki mongo, nakolia te, nakolia nanga place balambi biloko ya kitoko, c'est tout. Ok, c'est bon. Aussi pour une information très bonne, laissez-moi vous signaler que non, elle s'appelle Midala Taylor Elengi, maman na Riziana. Apisio bambote bele bele avec Midala Taylor Elengi, maman na Riziana, manager ya Dona Konde, propre et personnel privé. Elle s'appelle Mida Taylor. Donc Babi Ndombe, dans la bouche autorisée, je te dis, degré ba commentaire oyo bamida bato nyonso la bouche autorisée bazotia, il paraît que non, yo lobaki que Werrason abandaki kosenga Kofi Olomide bilamba à l'époque. Nabi il paraîtrait to c'est comme ça? Non, il paraîtrait, yo lobaki. Otalaki yango, omonaki yango? Nabi, est ce que otalaki yango, omoni ke ngai alobi bongo? Faut pas bato baloba n'importe quoi. Moto alobi te, balobi celui qui se sent morveux se mouche. J'ai rien à me reprocher et puis naza na besoin so botunanga makambo etali motu te. Botuna makambo ya nga, mosala na nga na moto nazo honore Quadra Koraman, nazobenga Pef Dadi Songe ya Mbeli Liduso ya Munduki wana, vie na biso nyonso. Je la respecte beaucoup, je respecte beaucoup Werrason, je respecte tout le monde, ezala mwana moke, ezala mokolo. Naosenga mpe respect wana ezala réciproque. Moto aza na eloko ta kodicter na vie na nga mpe moto akobangisa nga te. Ezala bato wana bazoloba, baosala bacommentaire, baofinga, je m'en fous d'eux. Nga babandi ofinga nga lelo te, boyebi makambo baloba te lelo, yebi makambo basango bapanzanga te, babebisa kombo na ngai na kolobaki ngai nalingaka mwasi ya Wera. Boyebi yango, esili, ekomi makambo mosusu. Boyebi, bobakisa so mosusu, esimba te. Biso toya bana Nzambe. Ngai nayebi nzela molili te, nayebi ka nzela lumière. Oyo baluka nga na molili, bakutanga na lumière. Soki na lumière, topesa ye lumière. Oyo na molili, napesi yo lumière. Donc ngai, je n'ai rien à me reprocher. Oyo nalobaki te, balobisanga yango te. Vraiment, je regrette so bazoloba makambo ngai alobi te, c'est ça. En tout cas, olobi point moko très important. Tokomokende vers suka émission na biso. Ntango Babi apprenaka banouvelle wana keno bazoloba makambo oyo ayebi te, bakosile makambo oyo ayebi, aloba même pas, asalango même pas, esalango ndenge ntango recevoir message wana? Papa na ngai ayebisanga toujours na vie, so quand on parle pas de toi, donc t'es rien. Faut balobelelaka yo, comprendre? Soki bazobeta lisolo na yo te, oza rien. Donc ntango babeta lisolo na nga, nga naosala nini? Naza motu totalaka, parce que motu le mosusu bakoyeba te qui tu es par rapport le mosusu mosala ozosala musique. Mais bacomprendre qui tu es par rapport nde mosusu ya bizaleli ozo affiché envers bato oyo ozokotoye na bato ozofréquente. Na mosala na ngai, nakutoyaka motu nyonso, nasolola na motu nyonso, nafréquentaka motu nyonso oyo alingi ofréquente nga. Excuse, soki olingi nga te, na olingana nga mpe te. Elingi oloba te ke soki otindi bato bafinga nga mpe na ofingo nga, naza na éducation wana te. Et puis na bato oyo nazoyebisa, na bato oyo bainternaute bani oyo bozokoma, bozoloba n'importe quoi, bobangisanga te, naobanga bino ata moke te. Nga na Nyamuragera oyo, donc nyama zamba, donc soda ya etumba. Nakufa mo nde Papa Oyemba kufa na manduki na maboko, nga mpe nakokufa bongo. Ça veut dire na masasi na nga nazobeta le moso na champ de tir. Nabanga bino ata mokolo moko te, mpe bobangisanga ata mokolo moko te. So oza mobali mobike, yo nde motu ozokanisa yo oza yo ya olukanga, tokutana face à face, tosolola, parce que eloko eleki na mokili lokola dialogue eza te. Faut kosolola. Kotinda kosalaka bato baintimidation ezanga ntina te, parce que baguerre oyo biso tosala ya Wenge na BCBG, ti lelo na esalami te. Toyebi te soki esalama na siècle nini lisusu. Donc d'où alors totika ba n'importe quoi wana, totiango de côté. Yango moi musique, business ya musique ezokufa, ezokufa mpona bazobo ba n'importe quoi, bafanatique le mosusu bamemaka na baentourage, bamema nzenga nzenga na biso. Et puis na moto oyo mpe aza d'accord, babuzoba wana eleka bongo. Comprendre nga na kosala mosala na nga oyo. Moto omoni ke soki na blessé, so nga alobi mabe, bo excuse nga. Mais je sais que tant qu'un homme, tant qu'un être humain, nalobi mabe te, nalobi vérité, et ça sera toujours de la manière, s'il y a quelque chose, je dirais ça sans frein et sans hésiter. Bobangisanga ata moke te. Merci beaucoup, Fabindo. Bokobangisa ata moke te, Pabi. Baguerre ebundama wana à l'époque, bato bazalaka bayebi ke non, Maison Mère na BCBG, baguerre grave, bato basimba baguerre wana baza, eza nde bango. Donc abi bobangisa ye te. Alors laissez-moi remercier bato basoutenir biso na mosika. Vraiment merci na bino nyonso, merci parce que boza vraiment ebele. Tokomi okende vers la fin ya émission na biso. Il s'appelle Mosakoli Lamina, Mosakoli Lamina kati na Nkolo, toujours journaliste ya malonga mpe ya propre. Lui, c'est mon bon subo. Merci beaucoup aussi à celle qu'on appelle Midala Taylor Elengi, mama na Riziana, manager. Te, zelanga non, juste na remercier bato basoutenir biso na bataki te, bato baremercier biso. Na vrai lingala babenga batadi yango mona Matadi, babenga mboka mabanga. Donc Matadi ngolo bamboka mabanga, parce que ozobeta bantadi. Oza bantadi na bino wana ya babe auti oloba. Et puis LC, mama bolamu, mama bolingo, babino bekuta yemba mama mabe, mais ye aza mama mabe te, aza mama malamu. Elle, c'est Flossi Belle ya Babel, Flossi Belle ya Babel. Merci beaucoup à toi, maman na biso, maman Flossi Belle ya Babel, motema ya journaliste du Saint-Esprit, motema ya journaliste du Saint-Esprit, Flossi Belle ya Babel. Merci, esalinga vraiment bien. Bi mama fo kipara mpe bana so mona alali nzala, mama fo amitungisa. Mama, tolala nzala te mpo yo oza wana. Président Donali na Irlande, pesa mbote na famille mobimba. Et puis Cédric Chamuna, bureau makasi, balobi Brésil, Angola eza eloko pamba. Merci beaucoup à toi. Freddy Pemba Ize, ah, Freddy Pemba Easy, merci beaucoup na yo. Véronique ya bienvenue ya mama na Mapassa, mère double quoi, maman na Mapassa. Et puis appelez-moi les cordons Donna Condé de la presse que je suis. En ensemble, il n'y a pas de souci. Les boss Lamine, les boss Mosakoli Lamine, merci beaucoup pour la confiance opesi ngai. Caméraman ngai, Jérémy Makaya, sans oublier, trop proche, trop proche, il y a ndeko na ngai, Steve, trop proche ya Steve, et ça vraiment bien. Bon, apesa biso maloba suka et puis tokabwana bino. Amino be question suka avant tokabwana yo, yebisa biso nanu babi, à part concert ya Babi Chante Kofi, est-ce que eza en préparation album, eza ndenge nini? Album déjà eza déjà presque fin prêt. Donc lokola na bakisi neti na nzembo mosusu Quadra yemba neti mobali ya bato, nzembo nayembeli vie nanga Fredi Kwanza. Kofi mpe bosali ne featuring? Naosala ne, donc nanu tosali te, nakosala na ye mpe na nzembo wana ya Fredi Kwanza. Eza na nzembo mosusu mpe nazosala wana, toyemba na masa na ngai na kotanga bakombo te, oyebi kaka mpona nalobi kaka mopao mpo oyebi kaka songe mbeli. Mpo bakodiabolize ye te, mais ye bakodiabolize. Te, ye bakodiabolize. Donc nazali. Orchestre eza en bonne et due forme, tozosisa bamisala. Après sortie, après concert, tobandi mamo kolivre batournage ya baclip et puis na kokende kosisa misala. So misala esili, j'espère que bozwa yango d'ici peu de temps et puis bozala satisfait. Quant à moi, na répété lisusu, balobaka nini, bamakambo nini. Nakopesa mbote mingi na bato balinganga, staff William Rais na kati ya Angola, bana to Angola, peti na nga Lasconi Mbunza Mabe, peti na nga Rodrigue Vangu na kati ya Lwanda, Namsono Niva, Baudelaire Kuyena l'ingénieur Kolivila na Lwanda, Machuda Mandangi, nabosani te Real de Madrid Dani Ndende, bana Angola, staff nyonso Angola. Na oya na bino bato botindelanga message, bokoboma nga na Angola. Soko na oziya kuna comme ça, boboma nga. Nga na wana nga mpona ekolo, mais ayebisa bato baotinda bino bayebela yebela, comprendre nga na Baby Black Mvuluzi Bogabel, comprendre. Abanga bino ata moke te, mpe na kotikala kobanga bino te. Bosala oyo bolingi, mais moi je fais mon boulot. Nzambe nde moto ayeba kojuge na moto ana vérité na lokuta, mpo moi je détiens beaucoup de secrets à maison mère. Ça ne sert à rien, naza mpe na ntina koloba ngo, ntina kokufa na ngole mosu na motema, mais j'ai un livre que j'écris. Ah bon? Nakoma livre histoire ya Wenge. Ça veut dire histoire ya Wenge na chapitre ka ya parenthèse et puis nakoti histoire ya maison. Mais nakomela un livre, tout ce qui s'est passé depuis na orchestre wana, oyo tu namona, oyo tu na viva. Un jour ka baotanga na biographie ya Baby Black, parce que biso oza bato oyo tolekaka inaperçu te, tosalaka toujours makambo mpo totika mpe elembo. Livre wana, un jour bato bakotanga yango, bakoyeba, comprendre. Et puis nabosani te bana Angola, bana mboka nyonso, hein? Donc ça veut dire que nalingi bino ya trop. Bozela disque na bino. Bato balingaka Baby Black, bokomelanga toujours nde bomesani. Merci na bafélicitation na bino, merci na baoyo mpe basoutenir, merci mpe na baoyo, parce que eza vie nanga ntina ayeba nzembo mo abi: "J'aime les gens qui me critiquent parce qu'ils font ma publicité." Oyebi ke bosali publicité oyo kitoko, Raman Kota goût. Biso mpena na kati ya la bouche autorisée, bamida la telo façon bacommenter yango donc. Donc publicité yango, basali yango bien. Et puis tosala effort kaka tosauve nde musique, totika ba n'importe quoi, tosauve business oyo. Musique eza bien, mais business oyo ekufa te. Tosala effort, tozala bomoko ya solo, liboke moko ya solo et non pas ya baracontard, comprendre. Baby Black restera et il sera toujours na kati ya monde ya musique. Moto akopekisanga nabeta musique aza te. Quant à vous, je vous remercie aussi, Donna, na staff tout grand complet, caméraman Jérémy Makaya, na Yves na kati ya réalisation, assistance. Voilà, c'est bon. Donc Nazali, famille na nga nyonso na Paris, maman, mes enfants, je vous aime beaucoup. Et puis Matiaba, Mati Matiaba, Matsabius Massananga d'enfance. L'ami, ah, mère amie de la Taylor. Ami de précise. Mida la Taylor. Ah, Mida la Taylor. Elengi. Nabwaki mpe Naomi Delicieuse. Mwasi ya pembe. La Tiola. Sans hydroquinone. Maître Alain Mundala. Et puis staff Baby Black nde ezalaka. Raman Kota na pointe. Champion Numbi na pointe. Moto makasi kaji. Hein? Bosani te peti na ngai Mani Mulamba. Mulamba wetu. Tozali na bino. Tozokoba. Naosenga bino kala bomona date ya concert, boya ebele ebele, mpo il y a trop de surprises. Et puis trop parler mabe, ngaka système ya koloba moke, kosala mosala ebele. Merci. En tout cas, Babindo, merci beaucoup vraiment pour la disponibilité na yo. Et puis merci aussi de recevoir biso, c'est biso vraiment bien que non atiki na musala pas privilégié biso presse et ça vraiment bien. Jérémy Makaya et ça vraiment super bien. Et puis Steve bi le boss Lamine, le boss Beau, merci beaucoup pour l'opportunité pesinga et ça vraiment bien. Mis dans la Taylor Lengi, maman Riziana, manager personnel peu privé à Donna Konde, on est ensemble, il y a pas de souci. Retrouvez-nous. Bazwa mwa eloko mwa moke na mbango, basala banoki bawela biso se malembe. Oyo ngai na mwana mama, bolingo ya tous les temps, bolingo ya unité. Oyo ngai na mwana mama, bolingo ya tous les temps. Bolingo ya solitude te. Concert wana kaka kosamba te, ata nakomi ndeke mpo na pimbwa likolo, zala yanga mapapu. Ata nakomi avion, wapi nakokende, yo nde aéroport. Malembe ya biso se malembe yo douce yo okoka. Merci beaucoup, Babi. Merci, c'est à moi de vous remercier. Ok, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Retrouvez-nous sur www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. Balobi Mosakoli Lamine, Dona Konde na coordination. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Bye.